na pesi famille ya pauvre bitidi na pesi bino ba condoléances pona ndeko na biso oya si kotika biso oya zala ki combattant résistant yangwana na yeko pesa message oyo na bandeko nyonso ya ba combattant résistant révolutionnaire ndeko to banoko bundani bitumba elongo pauvre bitid boyebiye yende muta banoko koma ba article nyonso ezalege muta ko koma yango ba article nyonso oyo bomonaki nyonso ezalaki ba article ezali pauvre bitid ne abanoko koma ba article wana mais lelo toza suna ete pauvre out kokufa pauvre bitid akufi atiki biso na douleur douleur munene oyo atiki biso ba douleur biso ba kombata pe ba résistant atiki pe douleur munene na famille bitid atiki douleur munene na liwa oyo asili kokufa atiki biso na douleur yoka bandeko nyonso oyo ya ba congolais na ba combattants ba résistants ba révolutionnaires samedi ezali jour ya enterrement ya combattant bitid oyo asili kotika biso asili kokufa ezali samedi oyo ya le 27 ya ngola bandeko nyonso tolakisa bolingo ba combattant ba résistant ba révolutionnaire na peuple congolais tolakisa bolingo ya koya na enterrement ya ndeko na biso po na enterrement na ye jour oyo le 27 tokutana biso nyonso na ba camarade ya pauvre bitid na famille nyonso ya pauvre bitid na batu nyonso ba camarade na ina ba combattant ba résistant ba révolutionnaire toya mkolo wana biso nyonso na famille ya pauvre tozala wana biso nyonso na enterrement na ye tokobanda na église apa église toke na enterrement na ye na cimetière yango tobengisi bandeko nyonso pai bozali bolandinga pe na bokebi bopanzango mpe na bokebi ekomela bandeko nyonso badresse nyonso tosi totyaki yango na Facebook totyaki na TikTok na YouTube nyonso ezali totindaki mpe na batina ba WhatsApp tu bozala adresse ya ndeko wana bolakisa kaka bolingo ntango ndeko azalaki viva bitid tolakisaki mpe bolingo ntango azalaki viva mpe tolakisaki bolingo epai ya famille na ye tolakisa bolingo oyo tolakisaki pauvre bitid tolakisa ngo na famille na ye ndenge samedi enterrement na ye ndenge ekozala nasi bandeko bolandinga na bokebi mpe bozwa bande oyo bopanzela bokebi mpe message ekomela bato nyonso badresse nyonso si totyaki yango tokokutana kaka samedi na enterrement tobandi na église tosukisi na église tobandi na église totango tokosisa na église tokei na cimetière mpona kotika ndeko na biso moei nasi bandeko bacombattant nazali na douleur mingi ya kobongisa frère bitid oyo azali combattant naza na mingi susu ya koloba te parceke naza na douleur mingi naye koleka mpona kopesa kaka message me mawa etondi nga na nzoto mobimba me nzambe
aleka kozwa ami habitude et reposer na kimia. Merci na bande kunyonso. Merci na bande kunyonso pa ibozali na peuple congolais, ba résistant, ba combattant, ba révolutionnaire. Merci, merci.